Nkolo na nga, nazongi epai na yo, kopesa yo motema na nga nyonso, na maso osali na bomoi na nga. Nini yango nakoki kopesa na yo e? Amen. Soki Nzambe andimi, tokoki kofukama. Bolandi na maloba na ngai. Seigneur Jésus, nayepa na yo, nafongoli motema na ngai. Nafongoli motema na ngai. Nandimi. Nandimi. Ke Nzambe. Ke Nzambe. Asekwisaki yo. Asekwisaki yo. Jésus Christ. Jésus Christ. Na kati na bakufi. Na kati na bakufi. Yango nayepa na yo. Nafongoli motema na ngai. Nafongoli motema. Nandimeli. Nayambi. Nayambi. Lokola mokonzi. Lokola mokonzi. Mpe mobikisi. Mpe mobikisi. Na bomoi na ngai. Limbisa ngai. Limbisa. Na masumu nyonso. Na masumu. Na mabe nyonso. Na mabe nyonso. Nasala. Nasala. Kobanda bomwana. Kino na age oyo. Kino na age. Limbisa ngai. Limbisa ngai. Merci Seigneur Jésus. Tovandi na kimia mpe na biso nga na bondeli. Éternel mon Dieu, mon roi, papa, Nzambe ya lola, ozali Nzambe na bomoi papa, natiki nkolo na likama papa, bana na yo na maboko na yo. Éternel mon Dieu, mon papa, bafungoli mitema na bango, bandimi yo lokola mokonzi mpe mobikisi. Na ye nkolo na likama papa, na grand-père na maboko na yo. Po ete yo opona ye otaka l'Eternel mon Dieu mon roi. Lelo oyo papa na ngai, yo ocree occasion, opportunité oyo po ete tokutana mpe toloba na part na yo. Tika ete lokumu nkembo ezonga epai na yo. Nzambe ya lola, na ye na bango na maboko na yo. Nabeleli makila na yo kosanctifie bango, kobulisa bango. Makila na yo papa na ngai eprotege bango, Eternel mon Dieu mon roi papa. Makila na yo etambola na bango partout. Yesu Masiya atambola na bango partout. Yesu Masiya visite bango. Yo yeba na komibonisa na vie na bango. Emonisa na vie ya solo ya Yabens Bozi Boziana au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oyo shaka ndala bakana santa. Ngolu mpe mawa na yo ezala likolo na bango. Banzela nyonso bakotambola, yo ozala na bango. Tambola na bango, lakisa bango bosolo, lobela bango pour ta gloire éternelle, mon Dieu, mon roi. Nzambe ya lola, nakomisi yo lisusu po ete ozali papa, ozali Jésus Christ de Nazareth. Merci papa. Cher Saint-Esprit, yo nde opesi nga opportunité oyo. Tika ete osala yo convaincre ya Rosie. Yo tambola na ye elongo kobanda lelo kino liboso na ye. Na mosala nyonso azali kosala, toyeba kozala na ye elongo. Nakomisi yo papa, na nyokolo mpo tozali Nzambe, na brise nyonso etatoli Seigneur kino te, na kati na Luc 10, 19, tu m'as dit dans ta parole, je marcherai sur les serpents, les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi, et rien ne pourra me nuire au nom de Jésus. Eloko moko te na bango, lokola bandimeli yo, tambola na bango, convaincre bango, lobela bango, solo na bango, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Makila na ebomba bango, makila na ebomba ya Mokonzi na bana na ye, na mwasi na ye bisika bazali. Otagolo. Nakomisi yo papa, nzela bayaki mobembo na bango, batela bango mpe kozonga na bango, batela bango. Nzambe salela bango. Nakomisi Kristo moyembi mpe tolobi merci Seigneur Jésus. Amen. Amen.